Nasengi mbongo ya libala. Dacosta. Alobi nini? Ayi bazongisa mbongo ya libala, mbongo abimisaki. Eloko mona oyebisa ye. Eza lokola papa Elombe nde babetaka tolo na basila bisalu, eza lokola baprésident Caleb nde babetaka tolo na bamama Theresia. Omona papa Elombe avandi abeta tolo na sila bisalu? Abeta ndenge Bellevie alingaka komibimisaki, azalaka mwana groupe Simba, ayebaka mpena source ndenge auta. Ayebi kasi bamonaki basangana likopa ya baingrat na baingrate. Asaleli mwana bato butu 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 butu. Bia bakangaki eki deux fois deux fois, bakosalela ndenge moto aza ne deux fois deux fois. Ah bon? Bien sûr. Yango nde mwasi abomi libala. Yango mwasi abomi ne libala deux fois deux fois. Eza raison te. Bobenga mwasi wana bia aloba, andimi te ki deux fois deux fois nde ebomisi libala wana. Soki pene eza bongo, je sais pas. Deux fois deux fois, pe tomona mpe bandeko mosusu baleka, baloba bandimaki batokana na ye. Parce qu'à l'époque akinga kati tobeta lisolo bacomédien Sila, bato kuta nokende non te. À l'époque kutu mpo batia ata kombo ya Sila na Lubumbashi oyo bakele, ezalaka problème. Lelo na matanga oyo tokufeli biso baartiste, président Delta Force, je sais pas, balobi euti na kinga kati, misusu baoloba ete eza bacomédien moto batieli ye poison, misusu bazo accuser maman Olive. Je sais pas déjà, Stella, en tant que artiste aussi, qu'est-ce que tu peux dire na Basila bisalo baza bato moko boye, bato ya mokili mosusu bapesa ye bango chance te. Mais nga natali video oyo Delta Force aleka na TV, alobi ke baempoisonne nga notre première dame, mais elle est une première dame sortant de notre pays. Alors moi baestime na barespect wana tofo topesaki yango et surtout bango bacomédien. Awe namonaki. Sila alobi ntango ya oya na théâtre, akutaka deya basila na groupe Salo, na groupe Simba. Biso bapandisango tendance eloko tapaka ishoko comme tendance ala pembe na mama Olive. Est ce que Delta Force akendaki kinga kati après kolongwa ya mama Olive to pendant mama Olive azali na bokonzi? Bato nyonso bazalaka pembeni na ye baza kaka wana mpo bamemisaki kaka bakulusu. So naki deux fois wana bimi wana ya Bellevie nini na kati. Ah, mais voilà, donc bonjour très chers téléspectateurs, bonjour très chers fans, oyo balingaka tonton Sam l'artiste de loin de près, oyo basepela mosala tosaka mpenza, Nzambe alola apambola bino, et pourquoi pas na les Abakouk du monde entier, baobi maman Sila Bisalo, mokonzi na bango, moto asala mamba bien oyo akionga masolo. Donc Sila Bisalu, mikolo obenga ye Sila Bisalu loyauté, parce que ye azalaka mpenza loyal envers bato nyonso, azalaka serviable envers bato nyonso. Merci à Bolokoko, hein, Bolokoko officiel TV Bobi la patronne, merci pour la confiance et aussi la fidélité, merci vraiment. Pourquoi pas dire aussi un grand big merci à Yawili Moucheni Koda Mboka, Yawili Nabiso, hein, yanga na kabolaka na moto te, Yawili Moucheni napesi yo bambote ebele, ata bakoloba, ata bakosala minyango na bango, bakokoka te. Merci beaucoup et pourquoi pas aussi à Ya Pacho Panda, honorable Pacho Panda, la Monsieur Bambote, depuis l'Europe, mon vieux Marlayo Matumona, je te salue. Je salue maman Wapasa Kenda Kendo, c'est maman Zozona Inde, je te salue. Et maman Gerda Kidinda, vous avez vraiment belé na Obwa au fur et à mesure. Mais tonton Sam l'artiste est aïe penza parce que comme l'actualité nous oblige, ya kokotaka na betando ike na bino, ya kobetaka masolo, ya kopanzaka banteke, nazanga mona plateau na ngati, na kopanza nteke. Ah, donc botiaka déjà ba commentaire, botiaka déjà ba j'aime na ba like parce que toye kopanza nteke. Je suis pas seul na plateau na nga. Je suis avec Stella. Stella donc ah, Stella azawa chargé pas quoi, chargé de guerre ba bakouk, mais moi aussi ngara ya mobali. Pour ye pas tout à nga, donc nde naza bo serrer de ba statut parce que Dio oyo c'est à mort. Merci à Montréal qui est derrière la caméra, so déjà aza même moral nanga à côté invité nanga Stella. Poto beta pena masolo to panza nteke. Déjà je dis bonjour et bienvenue Stella. Merci beaucoup Sam l'artiste. Bonjour na baboni nyonso tout ya Boloko officiel o pena palais nanga. Na raso na ye pena senti ba commentaire et kezongi surtout beaucoup plus ya babako qui partout dans le monde. Quand na sarabino to bi si la bisalu ou rien. SB ou quoi, toyebi te so tokocompare SB na dans là je salue directement style Bisalu Beka Mpomba ya sel style wana bondumba, okomi okwea. Déjà camarade ya camarade na yo oyo apesaka mobali ya noko. Donc bravo Asila Bisalu na bafilm ya kitoko. À chaque fois ntango olambelaka biso, esalaka biso mpenza bien. Donc nous sommes là, toconsommer mpenza film na biso, parce que yango nde ezosala ke tolia biloko oyo ebongi. Merci à toi Bolokoko pour l'opportunité et puis na confiance, na fidélité oyo opesaka na ngai. Bonjour à toi ya Gautier à l'assistance, mon grand frère chéri, nakabolaka ye mpenza. Gautier, bambote ebele ya. Donc c'est ça, les propos tennis, ça n'engage que moi. Donc nayesaka bango basupporta ngai. Ngai na fonctionnaka mutu na nga, ngaki buzoba te, mutu kaka. Donc c'est ça. Merci beaucoup Stella. Déjà tomoni loyauté eza na terrain. Évolution et loyauté, pour toi, c'est une grande réussite ou bien moi bah de fait, moi bah faillite, moi bah place moi ezozanga, moi bah biloko moko? Non, déjà c'est bon. Avec la loyauté, c'est bon. Omoni tant tolobaka sila osala film, tosatandaka na réussite. Toloba tolinga totiaka banégativité, toloka bato tokoma film ya nigérien. Sikoyo tozolinga toyeba bato baremarquer ou pas. La loyauté ezoteya déjà makambo ebele, parce que komona déjà Sila Bisalu ndenge azolinga memela makambo yango na ndenge azopanza déjà famille ya bato ya papa na Gaëtan Tatu na maman Thérèse yawo aza nios, ezokende déjà mabe. Na maman Eunice Manyanga. Obi nalinga naloba sila elo omome, nayebaka te so naloba sila nini. Bato nyonso nayebi, namoni bango mofinga mama Eunice. Être chantre de l'Éternel, c'est pas dire que ça théâtre te. Ah oui, hein. Sœur Marie Misamu ajoua, hein. Ah oui. Asala théâtre, hein. Oui. Sœur Marie Misamu asala théâtre. Donc maman Eunice Manianga, elle est aussi une actrice. Parce que a prouvé biso de quoi elle était capable na film wana. Malgré si la zo na ba trouble, mais yazo linga zongisa kasi là. Pour dire que a joué petit christianisme na kati ya film wana. Mais na mo batu musu ba linga bando finga ya tiki koyemba, ake pas si là non. Quand on dit ensemble ya baartiste, toza mwa bamusicien, bachantre, bapeintre, bango tout baza baartiste, tu vois. Donc pour dire que sœur Eunice Manianga, bravo aussi pour l'intervention na film na so ya loyauté. Mais totala non suka ya Grâce na mobali ne ya idiot oyo ayebi kotanga te, ayebi kokoma te. Tali elo ebominga na film wana, eza balobi na ye: "Je serai ton épouse, toi tu seras mon époux." Abi o bafingi azeli komwa mokie. Ah Prese, tosali yo nini? Tosali yo nini? Et puis namoni intervention ya Chapelet l'artiste, bravo, c'est ça. Eloko elakisa mpenza ke Esila Bisalu aosangisa. Et puis tomoni na kati ya la loyauté wana, tomoni bana ya papa Caleb Tokebana, pour dire que ezaka ya groupe Simba te. Donc bravo à Michou aussi kuna na couple. Mais non, on pe Michou kuna abando tengama pas zo manquer déjà mwasi ya oncle ya mobali na ye. Donc mabe kozala déjà avec la loyauté, 10 sur 10. Merci beaucoup Stella. Mais déjà yebisanga to sur la pembe na ba couple to na bascène nyonso oyo déjà totali na la loyauté, place nini opena ezomarquer yo, opena so ovambi te? Ah, place openza ifo na bandela yango ata 5 fois po. Couple Sila. Couple Sila. Na tatu soso ayo koyesa likambo boye lukuta na Mimika Bongo aussi, elle donne aussi me donne aussi la meilleure d'elle. Ezosalanga bien. Omoni Basila Bisalo baza bato mo boye, bato ya mokili mosusu bapesa ye bango chance te, tu vois. Balobaki Sila wana aza hypocrite, ayebi ovanda na bato te. Me na kamwa ti lelo Sila azalaka na baartiste. Donc soki asali appel na artiste moko, aboyaka te. Pour dire que bino nde bokabo wana Sila, botala so boza bato malamu. Et puis il y a un adage qui dit: lumière na ténèbre basangana te. Est ce que yo oza lumière, Sila aza ténèbre, ou bien yo oza ténèbre, Sila aza lumière? Donc couple wana déjà, na bacouple oyo oza na kati ya film wana, couple ezo epate nga na ndako na olinga natalaka ata 150 000 fois, eza salon de coiffure ya Sila, eza na ndako ya Sila. Donc c'est ça. Vraiment. Merci beaucoup. Est-ce que film wana réalité bamakambo wana oyo tozotala na film, est-ce que eza mpena baréalité bato bavivaka mpe na bafamille, to eza nango kaka babiloko moko ya moso eye nango imaginaire? Te, ezali. Nga nayebi famille moko epanzana likolo ya mwasi ya oncle na bango. Donc ntango naomona film wana, nga una bulai nabengaki ko master na nga esi bino bopesi film epa Sila o te, coïncide nango kaka nga namona yango, camarade ya grande sœur ya master na nga koko mwasi ya oncle na bango. Apart ka ye na master na yo apesa ye oncle, bato tu batikali yango ma onyokola bango. Même bana oyo akutani na kati ya ndako wana. Donc eza déjà conseil oyo bapesi, oyo Sila azopesa na bato, bapapa oyo bazalaka moni ka fille mo bayeka pa mwana na ye to pa neveu na ye akufi ye, or sans pourtant koyebaki aza na jeune fille, ana na kibolenge na nzoto. Yo oza déjà tata mokolo, peut-être intérêt na ye ezali bomengo oyo oza nango. Nde tomona déjà Sila basaleli salon monene, avoyageaka déjà. Et puis moninga nini aotambola na ye? Mimika Bongo, moninga moko baeluka. Baeluka makambo comme pas possible. Donc c'est ça. Franchement, merci beaucoup Sila Bissol parce que je suis vraiment ébloui de joie. Et tokota penza na maman na likambo na biso toza lelo na matanga o tokufeli biso ba artiste président Delta Force, je sais pas, balobi euti na Kingakati, misusu ba oloba ete eza ba comédien mutu batieli ye poison, misusu bazo accuser maman Olive, je sais pas déjà Stella en tant que artiste aussi, qu'est-ce que tu peux dire à propos bato baoloba na mikolo oyo? Merci beaucoup. Eloko moko esala mpasi eza ntango baartiste congolais na biso bazalaki na valeur te. Il y avait une personne oyo azwaki bango, avaloriser ye bango. Là toboyaka yango te. C'est Maman Olive Lembe qui a valorisé notre théâtre. Maman Olive aza motu moko boye soki afandi, malgré n'est plus notre première dame, mais elle est une première dame sortant de notre pays. Alors moi, ba estime na ba respect wana, te faut topesaki yango. Et surtout bango ba comédien. Parce que nayebi à l'époque tant Maman Olive azalaki première dame, comme komata ba avion kwenda futuka ebele mpe baza na bazwa bamapango na nsima Maman Olive Lembe. Mais quand il y a des insultes comme ça, il y a aucun comédien, aucune comédienne oyo alekaka na TV mpo ya kodéfendre Maman Olive. Mais biso bapandisango tendance eloko tapara aishoko comme tendance azala pembeni na Maman Olive. Ozo comprendre, à part Vincent Toulouse, moto tendance azala pembeni na Maman Olive. Mais bana bachaîne si bayaka koinsulte likolo ya Maman Olive, bazwaka mpe temps yoyo oloba. Sika Aisha Okoko na Vincent basalaka mabe place wana. Bon, so nabi mabe, c'est mabe, so nabi malamu, c'est malamu. Donc ngai alobi kake to bazofinga Mama Olive na mama mo ya boye, bino bato bo banda kolia mbongo ya mama Aisha Koko, c'est ma soeur, Vincent Toulouse, c'est mon frère. Mais ntango eloko mo ezaki, bino bozalaki pembeni, c'est que bino faut wanda otelema va babiso totelema. Tu vois, moi je n'ai jamais été bénéficiaire de quelque chose ya Mama Olive, ni de près ni de loin. Mais du moins bazwaka mpe temps ya kotalaka biso. Oyebi, ntango navandi natali grand frère ya papa nanga Delta Force na leli, je salue ya Gauthier encore une fois de plus parce qu'il était avec lui na plateau. Et puis na sepele na sagesse ya Gauthier. Alobi na ye, alobi soki tobi to comprendre bien, poison wana euti kuna. Et puis lui, il a confirmé. Mais nga natali vidéo oyo Delta Force aleka na TV, alobi ke baempoisonné nga. Mais Delta Force atikala otanga nkombo ya Mama Olive Lembe te, ni Kinga Kati. Tala mokolo oyo Delta Force akendaka Kinga Kati, peut-être jour wana na ndako botonde na esengo, hein? Qu'on se le dise, hein? Boliaki bien, parce que la maman là, quand tu viens chez elle, yeba kokobima bien selon les informations bato toyoka bakenda Kinga Kati. Tosolongo na pembe, ozo comprendre, parce que lelo oyo président Delta Force akufi, mais nayoki babi poison na 2 ans yango. Mais depuis Mama Olive abimi na bokonzi na mboka oyo, ça fait 6 ans. 6 ans. Donc tokoki 6 ans, na décembre tokokisa 6 ans. 6 ans. 6 ans, c'est ça, hein, si je me trompe pas, 2018, 7 ans, hein, tokende. 6 ans. 6 ans, hein, merci ya Gauthier. Tokende 6 ans depuis Mama Olive alongo. Donc poison on a fait ça déjà ba 8 ans, 9 ans. Po toyeba mpena ke euti na Kinga Kati. Est ce que Delta Force akendaki Kinga Kati après kolongwa ya Mama Olive to pendant Mama Olive azali na bokonzi? Parce que place wana atie biso na mwa baconfusion. Et puis namoni atangi na bakombo ya baprésident Charlie Vie de Loin. Eloko esali nga mabe makasi yango wana. Président Charlie Vie de Loin, poison ou pas, atikala oleka na TV talobaki nakendaka Kinga Kati nde nazwi poison wana. So bolingi motu te, pourquoi koya kosalir ye jusqu'à aujourd'hui? Quand Delta Force partait na Kinga Kati, moto atelemelaka te kokende te, batiela bato poison kuna aza te. Mais ntango akufi, bozwi liwa wana, bolatisi yango Kinga Kati. Odepa akenda kuna e depuis boyaya. Soki boza na problème ya mbongo, mpo na suka alobayeka basunga bango, boyeba façon nini bosengela mbongo, vous comprenez? Ça veut dire toloba ete baza na ingratitude na famille na baartiste comédien, eza ba ingratitude bopesa mama. Ingratitude en gros et en détail ya sika na kati ya sachet. Ozo comprendre, ingratitude en gros, en détail na kati ya sachet. Bato bakendaki nga kati po ti batiki yaya wana, mobali ya Delta Force alobi makambo wana nyonso ti asisi ti sikoyo, ya aucun réaction ya bacomédien. Batelemela ye. Boza bahypocrite. Salir Mama Olive. Yango moni nayesaka mama Denise Ndiakero, Mama Olive azwaki bacomédien lokola bandeko na ye, aomema bango badubai, amema bango balubumbashi, bagoma, banini, alesa bango, alaitisa bango, kabila bango basoba mapango, bafuta ye naki ingratitude. N'embrasse pas des comédiens, mama, na respect na ozala na oteke première dame. Mokolo kobima ekozala mama Olive naki bokonzi, batikala ofinga ye te. Mama Olive. Et puis moto lelo asali personnalité Mama Olive, c'est une comédienne. Nani? Ah, otuna nga nani? Toza biso nyonso tu awa. Ti Saratola, ti Saratola azwa temps ya kovanda boye mpo ya kofinga Mama Olive, mpo alobelaka nani? Bellevue. Donc to mpe toloba ngo Bellevue moto asalaki Mama Olive. Est-ce que comprendre sens na olobela? Mpo bajournaliste oyo ya famille libota bazwa temps ya koya komanke Mama Olive respect, c'est parce que balobelaka comédienne moko. Balobelaka Bellevue. Ozo comprendre? Mpo balobelaka comédienne moko. Donc yango nde ezosalaka Mama Olive mpe kozala sali, mpo alongwa mpe na bokonzi, mpo to banda koke kozwa biloko na kinga kati, bazalaka ntango bakombo bapesa bango ya lokumu te. Ntango bakombo okende kunga kati, ekomi bapesi yo 50 biloko, okabola baorphelin, yo olongoli 10 na yo, bombi na kwana yo mpo okabola na ndenge na yo. Lelo oyo Mama Olive akoma mabe, mais babi tobosana source te. Je suis contre cette famille là. So boza besoin lisungi, toyebi ke Mama Olive asungaka. Ata ndenge alongwa na ye bongo, asungaka kaka. Fondation Mama Olive ezali. Pourquoi koya koleka na TV, koloba makambo mosusu oyo moko ozomaîtrise yango te? C'est pas trop bien. Okufeli leki na yo mobali, oza besoin lisungi. Est ce que oyebi ke ntango ozoloba déjà ke akufa na poison, obengani bato ebele baya osunga bino? Ozo comprendre? Obengani bato ebele baya osunga bino. Baopela mosusu so toki osunga biso mpe tozalaka na Mama Olive, baoboya na mosusu. Mama Olive mpo azala besoin oyo osunga boloba mpo alie ye président Delta Force. Mais Stella, tozala no kaka place wana. Olobi otraité bacomédien na ingratitude, otraité bango na nyonso, mais tomoni Delta Force akufi, baposte, baleli, tobenga yango hypocrisie, ndenge Sila biso alobaki no hypocrisie. Te, nga alobi te par rapport na bango, nalobi par rapport ya bainsulte nyonso oyo eyaka auprès ya Mama Olive Lembe. Non, namona te comédie à part ya Gabi nde mpe afingama mpona makambo ya Mama Olive. Le reste, non, namona nanga te. Na ya no alobaka mpe makambo ya Mama Olive, bolama Mama Olive afingama, mais ezalaka de comédienne wana te nde banda okekinga kati, parce que à l'époque akinga kati, toobeta lisolo ya bacomédien, Sila bato kuta na okende non te. À l'époque kutu mpo batia ata kombo ya Sila na Lubumbashi oyo bakele, ezalaka problème. Seri wana biso toyebi okoleka wapi. Mais lelo oyo Mama Olive akóma na ye mama ya bato nyonso. Ntango bino sikoyo bao boliaka biloko ya Mama Olive, bolia bambongo ya Mama Olive, et puis nde bovanda wana, bobiki lupango oyo nasombango na mbongo ya Mama Olive, veni sortir. Mpe libala pembeni na Mama Olive. Bozwa libala te, bamabala na bamibali ya bato mpo boyaka pembeni na Mama Olive. Vraiment. Na bamibali ya bato, bato bozwa bango pembeni na Mama Olive. Pour vous généraliser kaka, na ya bamibali bazwaka basi pembeni na basi pembeni na Mama Olive, na ya bamibasi bazwaka mibali pembeni na Mama Olive. Badétructeur, soki babengaka wana ya bafoyer ya bato, bazalaka mpe kaka wana mpo na Mama Olive, po sans quoi bozalaka biloko te. Ozo comprendre? Bozalaka na bino kaka basimple bato ya maboke, mais Mama Olive aye avalorize bino, amatisi bino baavion, apesa bino bavisa, apesa bino bachance ya kovivre lokola bato na kati ya mboka oyo. Ozo comprendre? Mais Stella, tomoni bandeko ebele oyo babelaki, babimi libanda, ndeti ndeko na biso ya Ndimosi oyo abelaki makasi mpe, mais balukaki moye babimisa ye libanda, azwa basoin approprié. Pourquoi pas basalaki yango epai ya Delta Force? Mais koyoka ndeko na babi azali maladi te. Mais poison déjà, asali bémission, azali olela, ça veut dire bakoya koévacuer mpo aluka, po alelaki kolela ya Delta Force, ezali kolela moko ya pas, ça veut dire il a beaucoup souffert. Bake hôpital, badépense, ma suite ezalaki ya malonga te, donc esengaki kaka libanda te, basabote. Te, eza nango sabotage te. Bongo ya Ndimosi, ya Ndimosi mpo aseleka na te, basala SOS, abukana nete ayi kosenga ne directement ya koloba ke naa na poison, natamboli, c'est indirectement. Est ce que tu veux qu'on t'aide ou quoi? Parce que na vidéo namoni aosenga Bellevie abenga ye akende jouer. Soki Bellevie... Moto azali na poison. Bellevie abenga ngai nakende jouer. Soki obenga ngai, ayebi ke ayebi mosala na nga. Sila abenga ngai nakende jouer. Natalaki vidéo wana, matikaki koloba te ke nazosenga bakonzi ya mboka boyo edenga nabima libanda mboka, nakende kose faire soigner. Wana nde na vidéo wana atikali olobango te, malgré ndenge alelaki par rapport ya information, batraite nga, mais na fin de compte bayosanga que je suis empoisonné. Mais na bandaki kozela natala vidéo wana ebandeli ti suka, atanga nkombo ya Mama Olive soit kinga kati atangi. Faute ya ye moko. Te, ya olobaki azwi yango kuna ti nde grand frère nalobi, mais atangi te. Nani olobi likambo ya... Na papa biso ya Ndimos. Ya Ndimos akende kozwa traitement parce que abimaki directement, asengi SOS na okufa, bosunga nga nakende libanda na kozwa traitement. Et puis na bokasi te ya mama Denise Niakero, la première dame, abimaki aki ozwa traitement. Ye mpe soki asengaki lisungi, est-ce mama Denise Niakero angakanga motema ke peuple congolais, motu moko ya bacongolais ekufa na maladi oyo mosusu libanda mboka kozela yango solution? Cela veut dire que ele mosusu asengaki na ye te parce que azalaki nango. Yani mosi asengaki po parce azalaki nde nango te. Mais lelo oyo, après liwa ya Delta Force, bitumba kilikili, bamésentente, toyoki baaudio mpo ebimi, bato mosusu bawanga na ye, bato mosusu baboya kobimisa tendance ke bawuta na source wana ya groupe ya Delta Force. Ndeti nani yango? Audio yango ebimi ya nani? Atangi bacardozo, atangi baprésident, pasteur patron, atangi babarcelone, abi surtout kutu babarcelone. Siko na ndenge alobeleli wana, alobi ke bawangani ye. Ça veut dire que eza bato baboyi, donc ça veut dire que Audio yango eza? Ezali pas Tendresse Dibinga. Balobi nini na audio yango te? Nayoki te. Non, genre dire que koloba ke basundoli ye et puis bato oyo efe babeta tolo na ye, eza lokola papa Elombe nde babetaka tolo na basila bisalu, eza lokola baprésident Caleb nde babetaka tolo na bamama Thérèse. Papa Elombe avandi, babeta tolo na sila bisalu? Aobeta yango na sa motema mpo ayebi ke sila adefendaka ye. Ah, ok. Bon, na ka wana ezalaka nango mpe ka important te. Tu sais, neti na ka ya Cardozo mille esprit. Napesi ye mbote. Nandimi te ke Cardozo akovanda boye awanga na président Delta Force, parce que namonaki na tournage ya Jérémie lobi, baoko kotourne te, Cardozo olela kaka, pour dire que c'est son père, son vrai père na monde artistique, mais aza collègue né de service. Tu vois, soki moto akabeli yo, elobi kaka te ke fona ndoya kotalaka Sam chaque jour, nayebaki nalingaka ye. Mais moi, reconnaissance même na TV. Est ce que Cardozo aleka na TV aboyi? Pasteur patron aleka na TV aboya? To ye moko kaka imaginaki? Ah, mais tomona na te vidéo moko ya pasteur patron kolobaki. Est-ce que pasteur patron d'abord aleka na bémission? Na yamba ye na bémission, bato bayebi, batala bémission ya kala. Otunda ye source de provenance? Natuna ye basource. Aloba nini? Bon, apesanga kaka baoyo aloba, atanga komba Delta Force te. Atanga nani? Pasteur patron nde nani yango? Pasteur Serge? Ah, eh. C'est tout à fait normal. 12 monde à 12. 12. Eh, nga beta 12 te, nga loba nga moni nga moni na TV mobimba. J'ai fait 5 ans. Non, na finga mutu te. Peut-être maman nanga na lobaka ya Gauthier ye wana. Maman nanga na lobaka nde lezaka bango. Je n'ai jamais insulté quelqu'un na télévision. So eza ba bimisela. Eh, parce que ba genre ba batu mususu même so boye na ekolo, même so yoka soni. Mais en lui-même ayebi source de provenance na ye. Ozo comprendre? Ayebi ndenge nga nde navandi boye, ntina tiaka monoko malgré nakenda na groupe intel, groupe intel, source na nga eza moto intel. Ndenge Belvi alingaka komibimisaki, azalaka mwana groupe Simba, ayebaka mpena source ndenge. Ayebi, kasi bamonaki basangana likopa ya baingrat na baingrate. Eloko moko fo boyebaka ya nini? Omoni Sila Bisalu ndenge azalaka wana, qu'il pleuve ou qu'il neige, première fille ya papa Elombe. Soki papa Elombe aboya yango na TV, tokobimisa video epa doyiwe. Aleka na TV, alobi: ngai ntango nabandi groupe, moi j'étais allé na baparent Sila, nakozasila. Parce bino misusu oyo boya yango, nasepe na video mo basekusi ya Irsil Peshanga. Oh, basekisi mpe ya Ah, Irsile alobi. Ah ouais, namonaki yango. Irsile alobi ntango ya oya na théâtre, akutaka deya basila na groupe Salongo, na groupe Simba. Donc Sila azali encadré ou soit baoba moko boye, misisa ya nzete. Malili oyo bato nyonso baka kopema. Parce que soki otali bavideo nyonso basekusi bango, bango tu moto aloba mabe asila aza te. Na babaku basali eza lokola kata souffle, Lazare sort, ozosorti bavideo ya kala. Non, eza nango, eza la justice de Dieu te. Ok, ezofrappe. Mbembela akomaki la justice de Dieu. Ntango yo oyo ofinga moto moko, boyebaki ekomisaka ye déjà. Tu vois, donc pour dire que soki baboyi na bango, neti pasteur patron, so aleki na TV aboyi na ye koloba makambo wana, botala mpe moto azalaka na ye, atikala ondima jamais mama na ye abimisa ye. Cousin ya mama akoma papa. Pardon? Cousin ya mama akoma papa. Oh. Mama kutu azonga nsima. Cousin kutu nde akoma bénéfice, donc noko ya moto akoma kobénéficie na mwana moto koleka mama na ye. Mais je dis, eza eloko naloba yango à chaque fois na baémission. Nous tous nde toza bo, moto akoboya aza te. So otie temela, abengeli Elvis Yafo, avandi awa, bakoyebisa yo ke Bellevie aza produit fabriqué par maman vie ya Queen Mada. Bon séjour na Poto. Papa Elombe azali oncle na ye, aza ndeko ya mama na ye. Toboyi mpe te kakokende kuna, mais basource de provenance na bino, bolingaka teke moto akufa, bolela na kati ya chambre, ye moto abimisa ngai, mais na miso ya bato bondimaka te. Donc ce que je peux dire, c'est ça. Merci beaucoup, merci maman Zozona N, maman Katika Nika, maman Elimbizi Baobi, Sam Kuku, le nécessaire ya maman Aimé Kunku wana ve na ngai ya tongo. Merci pour na bapel, merci vraiment na bato tout balingaka tonton Sam l'artiste. Et ndeko na ngai Stella, tokota tosisi te mpenza, toza makambo eza na biso, badossier eza, botia bacommentaire, botia balike, to évoluer. Et Stella, tomoni babi mabala ezopanzana trop, hein? Bakobala me bakopanzanaka lokwa nayebi te. La justice de Dieu, libala nani so ekufi. La justice de Dieu moto esa mambo. Ah ben, bien sûr que oui. Seke mama sila komaka ezalaka significatif. Bien sûr que oui, la justice de Dieu, biso tobakisela bango yana. Yana. Demi-dieu. Chancel Memba. Chancel Memba, demi-dieu yana. Vraiment. La justice de Dieu yana. Tomoni bamabala epanzani na ntan moke, mabala ebele epanzani ya ndeko na biso, comment il s'appelle, non, il y a Dacosta et puis il y a maman Coquette Sasa, napesi ye mbote ya Coquette na Beauté Image epanzani. Toye koto Bijou la Reine mpe libala epanzana déjà banda kala te. Tozobetaka masolo, tozobetaka masolo, bato bazalaka vivant na vivante, kobeta lisolo bato bakufa te na monde ya théâtre. Naoki olobi Coquette Sasa, olobi na garçon mo botangi komona ye wana. Cote, garçon Cote. Akotia yo. Te, kombo babengaka ye Cote. Nga natuni, akotia yo. Te, akotia eh ana makasi akotinga te. Siko omoni, eloko na koloba ezali tobalaka mpona prestige te. Yango nalinga vie nanga Gautier Business, ni prédote, ni coutumier, ni religieux, ni nini eleka na TV te, mais abala libala ya kafu na sali ya kitoko. Je te jure, ya Gautier abala libala ya kitoko na sala ti lelo bazalaka na mwasi te, baobota bana. Magie de l'amour, je vous salue de la part ya Gautier Business. Pourquoi pas mpe ya Gautier libala na ekufa, po ye mpe aza comédien, comédien kutu ya suka ya somo. Série baye Gautier baotourne wana, fozala kopusana pembeni ya Gautier Business, bao bayebi libala ya somo. Et puis comédien moko te akolobaka ayebi ya Gautier te. Lobo basala bahypocrisie oyo basalaka. Gautier Business à l'époque azosimba mbongo ya lourd, ye moto akoma bato na kaye mpo ya kojouer, bato baobenge baobondela ye, libala ekufa te ti lelo. Omoni, ntongo bato baye kobalaka na TV, oye na libala no na TV, olingo faire voir bato que toi tu es capable de te marier, or les autres n'ont pas capable de se marier. Nzambe akwesa eloko bongo. Ye que mwa mobali aye avai na kiti boye neti ndoko abeka mwana so ayaki ne mpe na libala nanga te, ngai sani libala yango esuki osila ayebaki. Pour ne pas partir mpona yoka soni. Sila mpe tala, mwa libala domaze ekufa te, Nzambe akangi sila kuta aza nonu te, Nzambe akangi likolo ekangami na se. Yo so oyoka mpe doma azalaki na te, azopiola libala na ye ewumela. Bato nyonso bazalaki surpris na surprise ya mona moto auti Poto na mobali na Poto, bayobala na Kisasa. Mais bino bozaka prédot YouTube, coutumier YouTube, discussion facture dot YouTube. Bazongisa mbongo ya libala YouTube. Babiso bazosala libala, nasengi mbongo ya libala, nasengi mbongo ya libala. Dacosta. Alobi nini? Ayi bazongisa mbongo ya libala, mbongo abimisaki. Lo mona oyebisa ye asala calcul. Abalaki na ne nini? Et sa femme a quitté la maison na quelle année? Oyebi ke nde tovakandaka bona bayaya oyo tozalaka na bango, so déjà tosali 6 mois, ekomi déjà mariage, parce que ye ti azwi audace asenga mbongo ya libala, asaleli mwana bato butu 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 butu. Bia bakangaki eki deux fois, deux fois, bakosalela ndenge moto aza ne deux fois, deux fois. Ah bon? Bien sûr. Yango nde mwasi abomi libala. Yango mwasi abomi ne libala pas deux fois deux fois. Eza raison te. Bobenga mwasi wana bia aloba andimi te ki deux fois deux fois nde ebomisi libala wana. Soki pene eza bongo, je sais pas. Deux fois deux fois pe tomona pe bandeko mosusu baleka baloba bandimaki batokana na ye. Atokana neti na nani? Ah mais Leketchou abima alobaki atokana na Leketchou. Je te salue pas. Omoni yango boye naloba la justice de Dieu. Totiaka justice de Dieu film asila te. Ozo comprendre? Parce que Leketchou aleka la TV, alobi il y avait des gens oyo baboya. Parce que oyebisa ngai. C'est pas confirmé abi na nakanga bango na lit de fragrance. Donc ba topanzana kaka. Ah bon? Et mais tu es méchant. Quand tu savais que tu es deux fois, pourquoi t'es marié? Trompé car la vigilance pour ne pas les gens soupçonnent. Non, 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 non. Moi, je suis pas d'accord de toi, mon frère. Si et seulement si. Eza bongo nde batu ba loba. Ou bien, moi, c'est mtalobi. Moi, c'est mtalobi. Alobi bongo. Ah, nga funa luki na yamene émission. Ah, je te jure. Parce que moi, je ne peux pas venir faire l'analyse del kamobo na yoki. Mais, akozwa mpe na raison pourtant Leketchou alobaka yango ezalaka avec cause. Alobi ke totokana. Po ye moko mpe alekaka na émission abandaka Leketchou. Ke Leketchou ando olinga ye parce que mpo balinga ye mwa mobali se koza deux fois deux fois. Bamona basymptôme aki deux fois deux fois. Po so motu moko boye omeka te obanga nazwa gauche, mais so akomprendre aza apumbwaka andoki kaka lokola nga. Mais conseil na osenga ye ati kosenga mbongo ya libala, atanga babutu nyonso, atombola tombola mwana bato eke na koti ya mbongo ya libala. Alors soki alingi afaire justice na mbongo ya libala, so bakomi mpe na niveau ya justice, baotuni bosala combien de jours. So bosalaki un mois, ako rembourser. Mais est ce que mbongo ya libala so babali deya moto ezongaka susu, ezongaka mpe? Ça dépend. Bafami mosusu bazongisaka na bango mpo na respect na bango. Mais na ndenge na ye nde sikoyo nde atrompe mwasi. Mwasi avait besoin de son mariage, c'est l'homme qui a gâché le mariage. Mbongo ezonga te. Peut-être oyo azalaka mwasi kitoko, goût ya préféré na. Bon, soki déjà eza bongo na bakope wana, bagoût wana mpena bamibali baka nango na basi na bango, bango baperdre yango déjà po goût nyonso eke na ndenge ya mokongo. Donc si et seulement si, naoloba bien, si et seulement si. Donc po bango balingaka kokata, soki okati etali yo. Obanga plainte mpo babi aportaka baplainte. Heureusement nayebaka makambo nalobaka na TV, yango nabangaka te. Heureuse nga mpona omoni nga mpona confirme makambo efuna nga nazwa mwasi te na plateau tovandi boye tosala émission, parce que namonaki na live moko boye oyolakisa papier ya divorce yango ti nazwa ye na plateau parce que ya balive c'est ka journaliste tofingaka ye, tomaitiaka ye baminyaminya, tokomisi ye moto ya YouTube esani amatika YouTube aye kosisa mpe likambo chikicha tozwi mbala moko matière mpo toloba yango mpena bien avec de preuve, parce que boye preuve eza te. Mais oyo nga nayebi, Leketchou alobaka yango déjà na émission. Donc par là déjà, soki mpe deya basoupçon moko ya bongo ezobima, nous pouvons dire oui, parce que Leketchou déjà alobaki yango. Ah, Leketchou n'a pas tort. Leketchou n'a pas tort. Pour dire que quand tu sais que tu es deux fois, femme ou homme, un homme et femme, hein, donc bobala na bino te, bobo mabala. Likambo yango boke kobala po boza ba deux fois deux fois. Mabala ezokufa. Alors botikala kaka na ba parti bato bayebi. Soko olingaka mungwa, lia mungwa. Soko olingaka dendo na ndenge nsima, batialaka dendo na ndenge nsima. Ah, sikoyo tokosala yango ndenge. Soso parti ya tolo. Olie mpe kaka soso. Tokende yango ndeni. Donc c'est Mais tozala nano mwa moke na dossier yango ya kozongisa mbongo. Peut-être mpo babi Belve apesaka bango bambongo, omoni ke esimbi te, azoréclame mbongo nde ezonga to ndenge nini? Omoni sikoyo, yango nalobaka, bato nyonso bazalaka pembeni na ye baza kaka wana mpo bamemisaki kaka bakulusu. So naki deux fois wana bimi wana ya Belvi nini na kati? Apesa ya libala, angi bazongisele mbongo. Ye moto abayelaki ye mwasi. Babi ye moto abayela, apesaka bambongo ya mabala. Ya Gautier na abalela o mwasi na okoya ya par tes propres frères, hein? Merci. Omoni yango nga na baka Nzambe atinaka mobali moko boye azala déjà en dehors ya monde. Heureusement pas azala déjà en dehors ya monde. Ah, nga naoki obala nasaka wana mobali Sam. Naoyo obala Sam mwasi na nga. Nakepa motu moko boye, nalobela mare nde nini nga fo nabala Sam. Mare, nga nani eloko te, mare faut. Ah! Bosala yango ndeni? Ezala no ndeni? Nde yo mpe mwasi oyebi ke mbongo mobali oyebi soki oto abombelo te, ko mobali mobaka nde na mbongo te. Aye obala yo mpo oyebi mpenza ke yo moko aname conscience, oyebi ke mbongo baobalela nga euti epa moninga na nga mwasi, et puis tu sais pas la source de provenance ya mbongo wana. En tout cas esa mabe mpo bandeko na biso ya famille libota, esa mabe. Baobalelaka bino mabala ekufa, baobalaka bino mabala ekufa. Babi ezoréclame yango, balobi lobi. Eloko esalanga mpasi, namona couple moko babalani, me bazwi moto abala te, batie na kati kata gâteau. Pardon? Couple moko babalana a bandeko na biso ya théâtre, bazwi mama na bango, batie na katikati ya kokata gâteau. Vous séparez le mariage ou bien bozosangisa libala? Ok, donc c'est significatif. Libala yango mpe esala nini? Ekufa. Mpona nani susu? Nzambe. Oki oluka na YouTube, mariage de rêve esala 2 jours. Natanga bakomona bango te. Ya Grâce te? Natanga bakomona bango te, natanga te mpona kobanga bango te, mais ntango naoloba déjà, moto ayebaki baoloba na nga neti na kilelo boye. Napezaka déjà na monde ya réseaux sociaux, nakovandaka te mpona ndotangaka bakoma bato bitangatanga. Te, faut tosunga soko bato baotala biso. Te, ntango deya yo ozotanga bakombo, okomprendre mamonolo mpe mamonolo eza ya sika te, bavideo ezalaka. Mais baka makambo yango baoloba, makambo kokabwana kokabwana, babimbongo mpe yango eréclama mpe ya Debora Bombole yango ti lelo abalaka te. Debora Bombole asa bala. Abotaka te plutôt. Te, botika mwana tala neti na ka ya Debora Bombole, nalingaka kutu te parce que abotaka te. Eza problème te. Bellevie apesaka bana te, et puis Bellevie aza Nzambe te mpo akanga mabota. Botika olatisa mwana mwasi bato bakulusu na likambo ole mosusu, akozala na raison to akozala na tort, parce que ye mpe aza na bamakambo mosusu aka mabe. Mais neti na baka ya badebora Bombole, Nzambe nde apesaka bana. Yebisanga libala nini oyo yo omona bango babala kuna na ngambo na bango, baboti bana déjà? Eza te. À part Coquette Sasa. Ozomona. Mais wana babi ezalaki déjà deuxième ekotaka avant libala. Avant libala, eh? D'accord, tobanda siko nani so babalisi ye kuna ana mwana po bobi ya Coquette azalaki daa na zemi na ye na bote image ayo obala, abali Coquette, azalaka daa na zemi. Ok, siko toki apart ye, moto abala, moto aboti na aza te. Et puis boyebaka eloko moko, moto apesaka bana eza Nzambe. Nakoki kozwa mbongo ya nganga so Nzambe aloba na nga na obota, na obota. Ozo comprendre? Est ce que bino kobota ya mutu te nde yango ekoma défaut? To bafingela fingela Debora. Eza problème te, Nzambe nde apesaka bana. Debora aza mwasi, mobali naza mobali, peut-être Nzambe ta ya kopesa bango mwana na ekoki te. Ele mosusu kutu no baboti te, baza baheureux na baheureuse mpo tilo libala ekufa te. Bongo bato baa na bana, le mosusu mabala ekufa mpe ya, tu sais. Ah oui, hein. Ozo comprendre? Mais le mosusu bao baa na bango na mwana te. Ozomona libala, ngai namonaka Debora, tozalani na makambo ya Jérémie. Tala mwasi mbinga tai, sante kitoko, mondima te kele mosusu nde bino bolobaka na ye wana ki abotaka te. Boye bo bino bopesaka bato bana, Nzambe nde apesaka bana. So boyebi ke bino bopesaka bato bana, yango bopesaka bato bambonga mabe, yora un jour Nzambe aconfondre bino. Eloko ngai nakoloba yango wana, si et seulement si bino bato bopesaka bana, yango wana bopesaka bato bambongo, bokanga bato mabota, bino mpe bokolukaka biloko bato balukaka na vie, bozwa ngo. Bambongo na bango ezala saleté ya mabe. Mbongo ekozala saleté ou pas, ezodépendre kaka na moto azopesa. Tu vois? Donc kopesa mpe na contre cœur, kopesa mpe na matalana na contre cœur, Nzambe kaka nde apesaka bana. Oyo nga nakoloba yango wana. Peut-être balingaki Debora Bombole libala ekufa, koma moto deux fois deux fois, alobi: "Moi, je me marie pour la vie." Bamekaka ya akoma ne mpe moto ya mungwa. Nde mpe toyoka bayebi aboyaka na ye mungwa, yango wana baya bafinga ye. Tellement alobaki: "Je vais pas de ça." "Je vais pas de ça, moi je vais manger la nourriture un peu un peu." Aboyi na ye mungwa, matama evimba, libumu ya monene, yango balongola ye na bafamille na bango. Vraiment. Donc, c'est ça. Merci beaucoup, merci parce que tu me réponds vraiment bien et je crois à la toute dernière question, tokota na affaire oyo makambo ya Dola Star te na toshite awa, makambo ya Dola Star. Babi Dola Star ezoyinda mabe, abomisi mwasi, libala kaka so 5 jours mwasi akufi, famille ya mobali et ya mwasi plutôt porter mobali plainte. Est ce que c'est normal? Na cas déjà Dola boma mwasi na ye, c'est déjà impossible. Na cas ke Dola boma mwasi na ye, c'est déjà impossible parce que bavandi na ye, mama Kalunga alobi 8 ans, Dofa alobi 14 ans, tozoyeba te bavandi combien des années déjà. Avec toutes ces années là, ezolakisaki alinga ye mpena mwasi na ye, avec kozala humoriste, aye kobimisa mbongo, abala mwasi na ye. Ateki kuna mutuka na ye mpo abala mwasi. Abala ye deya mwasi na ye, alinga ye déjà mwasi na ye. Mais ya mabe oyo bato baolatisa Dola na ongai, parce que nakoki komilongola te. Même nga aussi, je dis ça dans mes émissions, nalobi si je condamne Dola parce que il avait fait la fuite. Peut-être émotion. Non, quelle que soit l'émotion, toi tu veux venir, tu vas trouver ta femme est déjà morte. Ntango ozwi occasion ya otombola ye, okende na hôpital, appelle sa famille. Ozomona mpasi tozolobela papa wana mpo amema dossier mwana na justice, eza parce que Dola akimaki. Baobi bango babanda komenacer, bazokisi kutu ndeko ya Dola. Menace ezalaka kaka, yaya. Bovandi 8 ans, 10 ans, 15 ans na kimakangu, moto akufi te. 5 jours de mariage, elle n'a pas satisfait son mariage plutôt. Ah, dis-moi un peu. Vraiment. Dis-moi un peu. Mais les gens disent que ezalaki ntwidi nde ebomi ye. Mwasi Frida azalaki ntwidi na ye. Ngai epa na nga, nafongolaki déjà dossier ya émission, eza série par série. Toloba tozela justice, dossier eza deja na Limete wana na na parquet. Na parquet. Soki Dola ye kose présenter nde bafongola sikoyo dossier bandi nde toyeba la cause réelle ya liwa, parce que jusqu'à maintenant toza na mwa bainquiétude. Parce que les gens disent que, mais il y a même des audios oyo ya mwasi ava kufa nde azala kose plaindre na ndenge aki ntwidi, na ndenge libala yango ezalaki nango vraiment aimé te. Donc Dola abala ye kaka de force. De force, audio nayoki te fo na. Atelemelaki, atelemeli famille, ça veut famille bazalaki vraiment content mpenza te à 100% na te. Papa na alobi baliaki, bamelaki. Omoni, mwasi aza na kintsudi. Pour conclure, mwasi aza na kintsudi, babalaka deja kintsudi. Kintsudi déjà bapesaki mbongo ake obala mwasi na ye, mpo babala mwasi ya kintsudi. Seke Dola ti alingaka akende na baétape wana, soki eza kintsudi, seke asalaki deya baétape nyonso, mpo alinga andima te ke ebela mbongo ya feti ya monene bongo asalaki ekende ka pamba kaka boye. Na ndimi te. Kintsudi nde na boyi. Kintsudi te, baloba kintsudi te, balobaka moto akufi na yeka, parce que toza mpe na baconfusion. Bakutaki ya kobukana, kingo ya kobukana, elongi bapota. Tomoni na hôpital, babi bamonaki yango te. Famille baye, babi akufaki na bapota, akuti moke liboko ya kobukana. Tozomona donc mambo ebima ebele. Donc nyonso wana kaka leta nde akokesa investigation na mort. Yango nga nalobi na koconclure dossier oyo so nazwi papier ya justice. Mpo ngai nakokendaka ti kuna so bapesi nga kaka feu vert pa na ye oyebisa bato. Mais balobi baomenasaka bino bajournaliste kuna. Te, nayoki yango te, jamais. Ndeko moko mpo aleli, abi bapanza ye telefone kuna. Bakosi. Babonzi. Akosi, akosi. Seke so omoni moto bamenace, seke afingaki famille wana, me ayelaki motu makasi mpo ya kozwa image wana, eza normal. Mais neti nga boso naki kobengananga, pourquoi? Moi je suis Frida Lumumba, je suis sa sœur, babengananga pour Donc vous avez des connaissances peut-être Te, kaka nde baye nango na media, nakomi mama ndeko na ye. Donc c'est ça. Vraiment. Merci beaucoup Stella au répondre vraiment kitoko na série de questions na lelo, et je sais pas qu'est-ce que tu peux dire pour clore cette émission to si ça na biso. Bon, pour clore l'émission, je peux dire, tobandi na sujet nini? Bandeko ya Delta Force, mpenza na osenga bino bosilama. Bosilama mpenza, parce que namoni na suka bosenga lisungi, bato bayosunga bino boyeba bango te. Donc bosilama mpenza na nkombo ya Kinga Kati, bosilama. Bosilama. Na ndeko na nga mobali oyo azosenga mbongo ya libala, tu es vraiment Cote. Courageux ya osenga mbongo ya mwasi oyo bovandi plus de une année. Et puis moi so akangi na flagrance. Et puis balobi lisusu ke bakangi yo en flagrance. Bababonga ya flagrance, hein, t'as dit bien. Oza courageux makasi, osenga mbongo ya libala. Eh, obike so eza mpendaki ozalaka deux fois deux fois, bwaka bacourage ba deux fois deux fois. Courageuse. Oh, aza soujeuse. Eh, ye courageuse. Ça dépend. Puis nalobi na famille ya ndeko na ngai Frida, botika mobali aolela mwasi na ye, même si bosala batrouble wana. Nzambe moto apesaki Frida, Nzambe azwi na ye Frida na bafaçon nyonso oyo akufeleli. Ce qui est plus important eza bocréer terrain d'entente, bokutana na justice, boyoka ye, ye pa loba bo, parce que gérant ya hôtel aza déjà à l'arrestation. Bokanga baya basamba, boyeba faute eza wapi, et après nde sikoyo tokunda mpe ndeko na biso, parce que nzoto na malili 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 aobeba. Donc bokitisa mpena mitema, bozwa mpena et vos apaisements, bokunda ndeko na bino. Donc bisika alobi mabe na émission oyo, bosupporte ngai, bosupporte ngai, parce que esengaka kaka koloba. Et puis je dis un grand merci à Sila Bisa Lubeka mpona kokomela so bafilme ya kitoko oyo okomelaka biso. Un grand merci na. Dorcas Bolokoko. Nakopense na nga lisusu 2024 oyo, depuis na ebandeli ti lelo, ça fait mo ba 4 ou 5 mois tolekaka su te. Je dis un grand merci à Gauthier Business, mon grand frère chéri, mon conseiller. Ya na nga aloba na nga kote olobi mabe ya Gauthier na okita te okita. Donc je te dis un grand merci, un grand merci na babakuku nyonso oyo balingaka ngai. Un grand merci na bino mpe boye kosabonner mpe na les Abakuku News Télévision. Namoni mpe na babakuku ebele. Je vous dis vraiment un grand merci, un grand merci à toi aussi, Sam l'artiste mobali po vandi mpenza lokwa mobali na kiti yoke mopanzi te. Donc merci pour l'opportunité. Donc merci mpe à mon réalisateur qui est derrière la caméra. Merci na bino nyonso. Et pourquoi pas na Joyce Beautiful Beauty, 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 Beauty. Donc, this is English, hein? Nasundi. Nasundi. Nolo ya Plaza, hôpital Plaza. Donc so olingi osomba perruque ya kitoko, bomona baperruque na nsima na ngai te. Aza na ye mpe gentil, c'est une fille très gentille. Aza ni kaka mokie mpe toyo otune mama ye mokolo salon aza po c'est elle. Donc boya vraiment wana ozwa make-up ya so oluli mpena esa gaya omoni fond de te na tie nazwi yango awa. Donc elle est gentille. Merci na ye mpe mpona opesa biso espace ya kitoko boye. Donc merci na Gérard, merci na bato tu oyo baza vraiment awa. Merci na yo mpe. Donc c'est ça. Vraiment merci beaucoup na bato tu batali tonton Sam l'artiste du début jusqu'à la fin de cette émission. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous protège. Pourquoi pas dire un grand merci aussi à Joyce Beauty. Joyce Beauty, c'est juste en face, il y a bar à Macron na banda. Donc bato bayebi place Macron akitaka na banda. Donc tu es là, tu demandes salon Joyce Beauty, juste na Sundi 8 décembre. Donc on est là bomona ba perruque, bomona. Donc tonton Sam l'artiste mikolo bem vraiment na kitoko dans un moment moi make-up ba ochanga. Vraiment, merci beaucoup à vous, Asila Bissal Bekam, pourquoi pas à Ya Thérèse Nana, merci parce que ben nga moi conseil, moi ni sala bien. Merci na maman Zozo un Sam Coucou le nécessaire, on a pesi bambote. Maman Cécile Juma, on a pesi bambote, on a pesi mbote na maman Katika Nika, maman Zozo na un de ma maman adoptive, je te salue. Président Yoshua Bambote Belé, les amis de Sam l'artiste, ceux qui me soutiennent, je vous aime aussi de partout où vous êtes, pourquoi pas aussi Aya Willy Mouché Nicolas Mboka Bambote Belé, vous avez vraiment Belé, oh na boki te bolimbisanga vraiment botenir regarder parce que time is money. Donc bokabino au fur et à mesure. Quant à moi, portez-vous bien, on se retrouve à la prochaine pour un nouveau numéro. Bye bye, ciao.